Eh. Donc mwasi oyo mpenza alangwisi mpenza ya Johnny, mpenza ya Johnny akei na ye mpe boye vraiment sans kobenga, sans eloko, alali na ye mpe. Eh! Nzambe, mwa mwasi lokola azangisa ngai kimia, azozangisa ngai kimia, azotambola na mobali na ngai. Nzambe, epa kozangaka kimia, kozangaka kimia ntina suka. Oyo Johnny aza mobali na ngai, nazwi na maboko ya motu te. Nzambe, ngai natungisa libala ya motu te, nayaki kodéranger foyer ya bato te. Nzambe, mpo ani ozopermettre eloko ya boye eyela ngai? Mwana mwasi wana azanga kimia, azanga kimia, azanga kimia. Nde lelo ngai nazangi kimia, nazokoka kolala te. Mobali na ngai mpenza ti ero aza na maboko ya mwana mwasi wana. Ah, ya Johnny. Ça va, ça va ya kolembalemba boye. Oyebi ke nabosi kotuna bamama te. Nini bamama? Bamama yoko baza apongi, mama lamuka ero. Donc nalamuki avant. Oh, mais sikoyo toza déjà so wa 8 heures, yoka nso. Bongo 8 heures, mama aza kolala. Mama alala ne yako makolo ne ezosala epasi. Otuna bamama soki ndenge nini. Obosani ye moto ya barhumatisme na malili elango toza nango. Aza kolala. Aza kolala ti. Donc ngai nalamuki avant. Mais toza déjà 8 heures. Bongo 8 heures, mama aza kolala. Mais barhumatisme na ye na malili boye na elanga boye, yo oyebi abima, nayobi ke heure mosusu. Bongo solution nini bozwaki mpona barhumatisme? Bateka so bakisi te. Yango nayebisaki olukelanga ata 200 $ mpona osombele bakisi wana, balakisaki nga bapomade wana esalaki bien na makolo na barhumatisme. So opesi nga 200 $, na osombele bakisi wana nyonso te. Edéranger makasi, surtout nde towana elanga boye, esala ye bien te. So yo asuki ya chéri, nobi balibanda te, kaka alamuki ka siko. Ça va, bon. Totala wana lobi, notana koma nano na ndako, natala mbongo eza wana. Bon, de toute façon nakobenga yo. Bon, ça va, pas de quoi, hein? Nakobenga yo, hein? C'est bon, chéri. Bon, à tout à l'heure, hein. Vraiment bien, hein? Non, pas de quoi. Eh, pas raison. Ntongo bozala ba vitesse ya yo moko ebi prince eza vite. Bon. Na babotie nyonso santi minene, donc comment obali? Oh. Oh, kasi obali? Même pas. Franchement, kasi obali. Et c'est quoi? C'est beau là. Ah, bon, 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 bon. Eh, Calais Donc, on fait ça là. On fait ça parce que moi, je voulais faire ça. Je dis. Mon collègue! Franchement, ma classe, venez où quand c'est tout des gens qui sont de la race, la maquille, donc. Obike botiela biso lobola makila biloko ya bino bandoki. Yango yo mpenza, ntongo boye obimaka chaque jour, okenda wapi na ntongo boye? Osalaka te? Efuna mobali so navandi bino bolobalobaki ngombo ovandavanda bete no ba parcours na ngai. Oya mpe na eloko te. Nga naoluka ata mo eloko mona na paye ata mwa transport. Mama, ona oloba yango oti yango nazolobimaka ntongo nyonso takenda mosala wana koya ti butu mozosenga mbongo ya transport. Mama, jour nakoma oya wapi? Eluka te yaya. $5, lelo $10. Ya Flor, jour na oya na chasse na ndako awa. Sachet. Sachet yango mpe ezala na makasi te, mena misuni. Na misuni. Naya na 2 kilo ya cuisse. Ya ozwaka mbongo nde ozozwa, ok. Allô? Oui, allô, naoyoka yo. Pembe na oyo, pembe na oyo, pembe na oyo, mokolo mokolo oluka ngo pembe na oyo. Mama! Mama eh! Mama! Nini? Ya kotala mwana kuna na baba nde bazotuta kuna. Zela to bazobeta. Mwana zoba yo. Il fallait boma yo, il fallait boma yo. Ozonge nini? Zonga kuna, zonga kuna, nalobi zonga, zonga, kende kobakisa. Zonga nzoto babetaka ye na kati ya balabala. Papa, faut voir nde sénateur azobeta yaya, faut mona lokola punda na ye koma ndenge obeta. Te, nalobi sila nani? Sandra, mwana nani yo? Tala elongi ndenge basali yo, tala elongi. Sandra, koyoka na yo soni te, akoyoka soni te. Nalanzini yo. Makambo nyonso osala, yango nde ozosala. Mobali azokendaka. Tala. Na balabala vraiment ya papa. Soki tala ndenge avimbisi yo nanu, tala ndenge atali yo, tala nga natika oyo babeti yo kuna, zoba. Zonga kuna, tala, soki okokenda epai, soki okokende na ndako ya mwana mobali wana te, soki okokende komona baboti na ye te, soki okokende komona baboti na ye te. Nyonso balukaka epa na ngai. Zonga, zonga, Sandra, bima, yaka, zonga, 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 kokota na ndako nanga te, komeka kokota te. Sandra yo koyoka soni te. Yo koyoka soni te. Mobali azokendeka kosalaka yo okoyoka soni te. Na na njine yo mobali akendeka konyemaka yo na nzela lokola moto azonyemaka kwanga. Sandra. Sandra. Olandi na koye nini? Nini azali na yango? Atelema nsima nzambe kenda alakisa ngai. Kenda. Alakisa ngai nakulobi mingi te laki ukukende Sandra. Salungi na beto na babala kukende. Sandra tuzokende na yo. Timba ba senateur. Bakumona ngai na yo. Telema tukende. Mama nga na okende nga te tika na va. Telema. Omoni yo soki okende ngai nde nazokende. Mais tata na bango akoyoka ngai. Omoni yo. Soki okokontinue na mwana mobali oyo, soki okoyoka te, ngai nakoboma, ngai nakokota boloko. Oyoki? Nakokoma Nelson Mandela. Oyoki ngai? Ngai bakokanga ngai lokola Nelson Mandela. Ozoyoka soni te, mobali akenda konyeka yo, baosokoli nakina yo amonaka yo te. Soki nakina yo amonaka yo te, baboma yo kuna ko mpo osepela. Omona bankuba yango papa. Nayebi te, nayebi te, bolukaka nini? Eloko nini bino bozoluka? Lozoliaka te, yaya ozotindaka bilamba te, lozolaka te. Education nini yo kopesaka epai ya leki na yo? Education nini kopesa epai ya leki nini? Nalobela esika nini? Nalobela esika nini mpo yo oyuka nga malamu? Lokola na monoko naza olobaka oza oyoka te, nalobela esika nini mpo yo oloba ke papa awa lokola olobeli awa nde nayoki yo sikoyo. Hein, et puis nazobenga yo alo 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 olingi koyamba telefone te eza bacrédit na yo. Hein, otiki bacrédit na ngai eleka bokwani obongisi chemise yango. Hein? Ye Johnny nga aza zoba na yo. Ndenge mpenza nga Malu na telemi boye naza zoba na yo bien naza etula ou bien olokota nga na balabala ou bien ndeni. Olali na yo na ndaku te, olali epa mwasi na yo. Mpo nini abongiseli yo chemise yango te? Place oyo olalaki mpo nini babongiseli yo chemise te? Ou bien soki eza omoni kaka lelo Nalalaki wapi? Toka Nalalaki wapi? Nalalaki wapi? Yo te, olalaki epa mwasi na yo. Yo omonaki mwasi yango? Zwa bilamba na yo ndenge oye lelo na biye tokabola yango. Ya 3 jours eke kuna nga mpe natikali na oyo nga na zoba te ya Johnny. Omoni mwasi yango? Namonaki ye. Omonaki ye? Obima ebongo okendaki wapi? Oh. Natuni yo nzela olalaki wapi? Yoka na- Olalaki wapi Yoka papa? na- Mpo nini kosala nga boye? Bandana. Eloko nini yango ya mabe oyo nga nasali? Oyo mosusu ozokoka koloba nga te. Lelo yebisa ngai. Batuna. Mais soki ozokoka kobimisa nga na ndako te, zwa biloko na nga bwaka ngo libanda nakende. Batunaka. Batuna nini? Otuni papa olali wapi? Bebe na nga olali wapi? Bebe na nga bebe na Eh? nga. Bo tango yo olalaki oyebaki te ke nga pe natiki bebe na nga kuna na ndako nabenga bebe na nga po nayebisa. Mais nazobenga yo nalali na mosala telefone eleka te. Eh? Yo telefone eza koleka. Ya Johnny poani boye ko ya Johnny. Mais nabengi bengi bengi telefone ça ne passe pas. Qu'est-ce que moi je peux faire? Hein? Sikoyo na bino repasse chemise ozosala nga ba zizania pa pamba. Ya Johnny ba raison nyonso ozopesa nga nalakisa zwa telefone na nga tala nga nabandi obengo depuis heure ni depuis 22 heures nabandi kobenga numero no ti 2 heures du matin yo tikalaki koyamba nga na telefone telefone ebandaki koleka Okangi telephone lokola olalaki na la reine de Saba mami wata nga zoba nde nafanda na kati ya ye Johnny tala soki aza mwasi oyo amoni aza mwasi mpenza ko aya kopikola nga mpo na ndima epo ozobombana mpo ani yo oza mobali ya solo ondimi kovivre na basi mibale biyaka na ye nga namona ye yaka na ye na kati ya ndako nga namona ye oyebi aya alongola nga na kati ya ndako mpo na ndima yo eloko nini yango Eloko nini yango esilaka te? Ozo mona ndenge bazo beta yo bravo bien bazo matelo ba pete na mapeka. Eh, kosimba nga te, kosimba nga te. Nini yango boye ko? Okono simba nga susu. Eh. Malu, yo ozo simba nga na nzoto. Malu ozo simba nga na nzoto, ozo simba nga na nzoto. Nalembi, nazo ko supporter boye. Sikoyo ekomi na olala na ndako. Quelle mouche t'a piqué? Yo ko simba nga na nzoto. Oleni nango. Oleni nini na tuni yo bana osimba nga na nzoto boye. Depuis quand? Simba na nzoto te, bazo luka balakisa ba pete yango na biso. Longwa, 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 longwa wana. Eloko nini yango boye mpenza? Babuzoba papa okomela. Soki eloko nango oleni nango yo. Hein? Sikoyo wana olinga olakisa ngo olakisa. Mais nake musala na retard. Boni ko ya Johnny. Yo olali na musala. Ozongi su na musala na tongo yango kenda olalaki na musala. Nalali na musala. Soki nazongi na musala problème eza. Baby soki nalali pa makanga. Ya Johnny. Hein? Ya Johnny. Oyo ozo sala. Oyo ozo luka. Yebelaka malamu. Kende musala ozo kende. Kende musala ozo kende. Lokola oteki musala butu butu osilisi te kende sikoyo musala ozo kende. Musala ya dimanche. Wana soni nde moto ezo lakisa musala epa na ngai. Yebelaka nazo yebisa yo. Yebelaka. Ekangisa yo. Lobaka yebelaka ekangisa yo. Sakana nga na yebe. Koyeba te. Yebelaka matelo ozo kende. Oyebi tina phrase. Place oyo ozo kende. Tango yo ozo kende ekangisi yo te. Ngai nde nayebisi yo kaka yebelaka. Oyebi tina nango. Bisika ozo kende kokota. Na ba nzela ozo tambola yebela papa. Oyebi tina yebela. Nayebisi yo. Okokangama te bakomema likolo likolo na mosala. Kende kende papa kende kende vraiment kende tata de jour ngai nde yo yebelaka ba nzela ozo kende wana. Tata ne soki na mama ne bateya ye te lelo nateya ye ayoka ngai. Makolo milai lokola mikuwa. Ye akoyeba ngai soki ngai nawuta mboka nini. Aya kobomela nga mwana. Aboma ngai. Senateur aza wapi abima? Aya koboma ngai. Senateur bima makolo milai. Ya koboma ngai. Yaka. Yaka lelo kokufela. Kaka ndenge abeti Sandra na balabala. Ndenge mpe lelo azoboma ngai. E soki asalaka bato makayabo aye asala ngai. Ake kobomela nga mwana nzela. Abala ye combien? Na combien na ye? Hein? Ye moko na kotambola na lagone, kulala litoko. Ebongo oyo akopesa Sandra. Iza nini? Bokoteya mwana bino te. Hein? Mwasi oyo amona akobala Sandra. Sandra aza na mpo na ye te. Amitalaka to amitalaka te. Papa meteye mwana na yo te. Omoni nga ka nde na yawo matanga kaka awa nyonso kaka awa nakolalela awa soki senateur abimi te ha nayebi te. Eh, mama bodimbisi nanu eh? Kusenga nga bodimbisi te, kusenga nga bodimbisi te, teya mwana, teya mwana na yo. Basi ebele baza na kati ya mboka amonaka bango te. Ngai nde nalingi na ngai ye te, akobenga ngai bokilo eh? Koteya mwana eza likambo te, kanti ntango oza mama moboti oyo aza responsable ata makambo eza kosalamaka mikolo nyonso na ndenge ya combien de fois nga na yawa combien de fois nga na pesa rapport ya mwana no tata kulinga te na nsima na nzoto oyebi mpasi mwana yoki te oyebi yango te oyebi te tika. Bolimbisi, kamata kiti tufanda. Nakofanda kiti, nakofanda te, naza na se ngai nakofanda te. Soki ngai nakotelema, senateur abimi. Soki abimi te, ngai nakoti na ndako oyo nyonso ngai nakosala, nayebi te soki bokosala ngai nini. Toza mpe liloko ya kosala te, esika moko te biso tokoki komema yo pwana tokende kodefendre. Je n'ai rien dire, mama aza mwana oyo bato balubi tobotaka mwana kasi motema te, mais biso nde tobotaka. Tala papa, nakoyoka conseil te. Omoni komi ye soki aza na kati ya ndako, soki mpe aza te, mais loba atambola likolo. Soki atambolaka na se, amataka moto, amataka motuka, tokokutana na ye. Siko papa ya sénateur oyo eza ata plusieurs fois mama azoyaka koreklame likama mwana na ye. So famille balingi ete akotika nete fanisi pete mwana mobali atikako ah. Nayebi te senatere aza koluka asala nga nini. Mutu balobaka na ye ayokaka mbala moko. Ye aza komitala ata sante na ye te. Lelo soki akoti prison, nakokoma singa elamba na prison te. Amimonaka ata sante te. Prison après toke prison ni bakotya ye. Est ce que ye fille wana aza nani? Aza mineur. Abeti ye mpo nini? Eza bolingo na bango nde bakumbela, eza bolingo na bango nde bakumbela ye. Mama mpe ata tie makila, tie makila, baboya na bango mpe kaka te. Papa oyo eza badistraction. Nga lelo eloko nga na kosala senateur, eloko nga na kosala ye soki alapi te na mwana mwasi wana, nga nakufa jamais na bitumba oyo. Tala, bino boyibaka somo na nga te ya kisoda, boyibaka somo na nga kisoda te. Tala guerre ya 40 ya 45 oyo nga na bunda, natikala kozwa lisasi te mpo nazala na problème na mutu te. Mais ye lokola aza koluka na nga, bino nyonso na kobanda kotambola na grenade oyo komeka na tie na nzoto bu crash. Boli makambo ya sénateur olati wana, nga na kati nga so obombarde nga likambo ni papa nga aza problème na ye. Bino nyonso. Biso nyonso na ndeni ye nde moto akokeluka problème na ye. Papa okomosangisa na ngai. Siko yo ti oye na yo mpe oyo oyebisa mama na papa Chance, Chance nayebi te moto mosusu akosanga makambo, me yo te, yo oza leki na nga. Si oza mwana mwasi ti oza mwa mobali, toza mwana mwasi. Yo so sénateur abeti nga, fo yo oyebisa mama na papa nani? Ese nini? Eza bolingo na eza bolingo na yo, eza bolingo na natuni yo ngamu na ndimaki abetanga. Nalobi nga moko nalingaki abetanga. Oza ya nanga mwasi, nakolinga mabe no jamais. Mabe na ngai. Naboyi te soki abeto, abeto place ya bino mibale, mais devant public comme ça. Aza mobali na nga, place nyonso aza posa obetanga, obetanga, etali yo te. Eza mbala suka. Soki omoni nga na sénateur, eza mbala no ya suka. Wakobetela esu mama na papa lisolo te. Ata nakuti azobomo na nzela, naoya oloba so ata mokolo moko te. Koloba pe te, kotikala pe te. Wa mayele te yo, wa mwasi ti ekomela yo. Wa mayele te ndongo oza so ozalaka ata moto mosusu mosala makambo osalaka te. Bazwi makomine mipene mine bapesi yo me na motu ocomprendre makambo mosusu te. Alors pembe nanga longwana. Yo zelo omona nakolakisa yo mpenza ke ngai nde naza yaya, nakolakisa yo. Kama, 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 kama. Nini yo oza nango ya malamu mpo osala? Apui kotala yo kobanda na se ti na motu na yo. Papa, sante no ekokani te na mwana mwasi wana. Mais soki moto aboyi libala, famille boyi, batikaka. Baninga baza ya malamu, oyo nyonso lutanga na bango. Bakotisa kotisa ba demande d'emploi, bakamata misala. Ya yo nayebi te esika nini oyo ya malamu okende ata mokolo moko omoni ata pano boyi papier babambi ya emploi okotisa ata demande. Yo si demande na yo kaka eza likambo kaka oyo balobi ya mwasi kaka ngai nazwaka kaka problème awa. Tala, je jure sori kaka na makambo oza kosala senateur nakosala eloko moko mabe obosana identité na nga. Tala batati belo tubunda na bango bitumba bakufa eh? Me nga lelo naza na bomoi, nazalaka na somo te ya liwa. Tala okoki kolala kaka mokolo mosusu ko nakamati cordelette wep nabandi kobeta yo na mokongo lokola babetaki bakanza, na suka nazwi grenade na tio na nzoto. Obosani yango? Sorry na mwana boye, je jure koba kaka boye okomona. Likambo yango ezalaka nini vraiment ya na ngai? Biso tona biso na famille eza ya griffe te yaya. So balingela bango te na mwana moko otika no te. Omoni mobali na vie, mobali nde ayebaka mwasi nini akobala, mais mwasi ayebaka mobali nini te akobala ye. Nde ozala na ko oza mobali ya yokanga kapa. Po nde papa ndela komi koloba tia simbelo ba fimbo eza suna nde mwa bien te. Eh ya sena. Likambo yango ezalaka nini vraiment? Heure nyonso baya bafinga mabe papa so akomi kotelemelo heure omona te ke etiaka heure nyonso makelele na ndako. Tika na okaka te. Bino tout le temps ah ezalaka kaka na monoko na bino otanga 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 na yango deja alongola makolo na ye opropose nga mosala à part ba demande na nga nde mo nga mo na bima eza mama bongo to mosusu na ocomprendre yango te ozo comprendre oyo nyonso bakoloba eza kaka mama bongo te esukisa nzambe na obike naoyoka mpasi mo na place na yo modele mama na ye kofinga a vraiment okotika noka te wapesa nga so osala eh. Tiki kar tiki kar na se kuna banini donc natiki kar na se kuna donc yango nde okuta kotoko nde niveau bien en tout cas sepeli komona osusu vraiment Ben ouais ça va nalingaka tokutana mpo todevelope mpo na lisolo wana Vraiment. Nazoyeba te soki tokosala nde nini quoi. Sikoyo donc ba programme ya ndeni. Bon nga vraiment en tout cas bakala te hein, bakala te. Yango wana nalingaki plus ezalaka lokola déjà si tosololaki na yo nalingi plus ezalaka non. Donc soki so boyebi bakala te se ba billets se somamaki déjà mama. Yanga déjà se epeyamaki, yanga déjà se epeyamaki. Mais naosala kaka ke non nakita nayeba ndenge nini donc kokita na ngai komata na ngai koto na nga namata ne mbala moko. Mais sikoyo mwa problème na kozala nango kaka ke eza problème ya mwa balar bani banini hein. Yango nango mikasi la tête nayeba ndenge nini ya kosala quoi. Moi vraiment naza prêt mpona ko kotia mpena paquet en jeu même kosunga yo par rapport ya voyage quoi. Eloko nalingi plus nayeba moni nalingi ezali eloko moko sérieux. Bon nalingi nayeba plus que na niveau ba parents tout ça nini mpena ezosenga mpona niveau ya famille mpo nga nayebi te. Nga na toyebani très bien mais na niveau ya famille nayebi te soki bakosenga mpena nini mpona ba procédure ya libala. Donc eza yango simple, ngai projet eza boye. Nalingi tosala nano de telle sorte que non petite sœur akoma nano na terrain. Aya nao mikili. Aya nao mikili. Ngai nakosolola na ngai na ba parents, ba démarche tout. Mais ntango ya okoma na terrain nde nsima tomettre ye au courant ya likambo nde ezali ye moko mpe avivre mpenza ke non yo moko osololi na ye vraiment à tête reposée, ke eza baaventure te, osololi na tête reposée ke non suwi eza mpenza boye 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 boye, bose mettre d'accord mpo nga nayebi nde nde na olavi petit na moral. Ntango akokoma déjà sur terrain et que image ya Joe wana ebungi, après nde tokoyeba ndenge ya kosala. Donc souhait na nga peut-être eza ndenge wana, tolongola ye nanu kuna. Donc nayebi ke non, na aide na yo, na bamakambo na yo mpe etalakaka aspect. Ezali yo yebi mama nde etambolaka, et puis mama mikili yango yo yebi, donc telemaki badoki ya nango petit wana facilement. Donc tosala na masolo na ye, oya na ye quoi. Donc nga vraiment na nanga dispo tande na biso na na dispo, pas de problème, pas de problème. Vraiment, en tout cas nga nasepelaki vraiment na sengo makasi na ndenge keno kopango esimbaki nde ozalaki nango d'accord. Alors sikoyo ekozala na part na ngai keno na décevoir yo ti. Ouais, souhait nanga pene eza yango wana, surtout mpona petite sœur ye mofo bende matoi moni poto eza ndenge bato bayokaka te na sango poto mpe na baréalité nango. Mais ntango azoya kote oyo, fai babena keno aye libala mambutu quoi, c'est ça. Donc yango wana vraiment. Bali plus eza na kana l'heure ya kokoma, yo yebaka nde. Na dispo, nga na dispo, na dispo. Donc pas de souci quoi, pas de souci. Et puis amonanga déjà, ayebi nga. Bon, je crois que eza su likambo te soki ya ndenge nini, donc ayebi nga bien, donc eza problème te quoi. Mais nga mpenza mikolo yango ekomi mpenza prêt, donc kala te, peut-être dans un mois, hein, dans un mois naokita. Non, nga mpe naoya Kine, mais nalingi plus soki okei eke masolo esali, c'est bon. Basango nyonso koyela ngai nde kopesa nga mpe bacourage, peut-être même soki ya ye, mais nga mpe nakokita Kini mpo nakelanda mpe badossier mosusu na nango. C'est ça, c'est ça. Mais ya nango liboso. Te, pas de souci, pas de souci. Mokolo baoplante na bango, nafandi na ngai na mokolo yako kotikela nga mbongo na ntongo yaya ba 16 heures nango, namonaka motuka ekoti nabi motuka oyo nayebi yango yaya. Akoti, asali plus de 2 heures du temps, afandi kaka naotala, naotala, naotala. Eleki 2 jours, naye komona ye lisusu na butu makasi, aye na motuka, akoti wana, afandi nga naotalaka. Ah, kabi ah, nayokaka ba makambo mwa bonzoka te. Yango wana vraiment mwa mwasi wana azalaka pembe boye, amolai te, bataika lokwa nga boye, aka pembe. Nga alobi: oh, seke makambo nazoyoka, bazwi mobali na mbongo, mobali na mbongo, seke mobali na mbongo yango nde ya Joni. Nalekisi yo, naza koyoka mobali na mbongo, mobali na mbongo, mobali na mbongo nde bazwa nde ba Joni. Nga alobi te, natika no nalandela mpa likambo bien. Naye okoma nalamuki na ntongo makasi. Bakoka mbala bato bazwi ye, bakomola lise kuna, donc auta boulot, akomokindili kuna après. Yaya alalaka mpe kuna mpo namona na ntongo makasi, ntongo mpenza natala bongo abi me oyo pa Joni. Ange ya na problème te, ya mpe grave te, biso tokende tomona sœur, comprendre, oui. Te, pardon. Molo makambo oyo. Pardon, yokanga na pardon chéri, oyebi e makambo mosusu nga nde na mwasi nango na trouve yango mal, yango nayebisi yo. Mais eza nango normal, omoni likambo oyebisi ngai. Ange yo ya mwasi na ngai, comprendre nga nakolinga te ke mobali moko boye amaltraite sœur oyo ya ngai, nakopermettre yango jamais. Wana aza ndeko na ngai. Bien sûr eza bolingo na bango, mais wana aza ndeko na ngai. Ange, ngai na yo faut tokende ti kota sœur. Na oke te. Ok, problème eza soki okende te, okokompanie ngai, yo ofandi na yo, ngai mona bisere na so makambo nyonso. Na nga te, naboyi nanga baproblème na famille na bino. Nga na mwasi, na oke te. Yo oza mwasi na ngai, yo teke ngai nalasa mbuyaka libanda, bayebi so osepela nango, esala yo bien. So ezalaki nga na place meme, nasungi. Ça va, tokende, ngai namona. Osala babêtises wana te, ke place na kotyanga na baplace babêtises wana te, mpo mokolo osala yango oyebanga nde nazalaka mpo na betelo lisolo elingo opesa baexemple na nga. Problème eza te, ça va. Ngai na okende nayebisa sœur, mais yo il faut kende mpo ozala témoin, parce que yo namonaki bango, ngai namoni bango te. Yo omoni, oyebisi ngai, il faut ozala présente mpo oyebisa mpe sœur po ezala bien, comprendre. Yo nomonaki, ngai namona ya bango te. Naoki papa. Ok, c'est bon. Yawa. Makambo oyo biso ezocomprendre te, moso olobelaka kaka olatela balumière, aosekisa ngai. Boli yo. Yo lobaka te. Nakomi baba, yo lobisa ye. Ah, nino. Lokolaka lunette boni boni loko toza epai yana, ofanataka balunettes alinga kuna biso ya papa. Eh. Bébé, ça va? Bébé, ça va? Ça va bien, hein? Comment tu t'appelles? Bébé, ça va bien, hein? Qui me ça? Obana castor boko, otolela mbongo. Comprendre? Hein? Costume vraiment. Détala tu veste. Genre, on a dégâts. Bête. Kolaka boye, comprendre hein? Bilobela makasi, bilobela ba makasi. Bino nde bwana bana kasi te. Bwana bana kasi bolela mpo bo biso bato tozangi bango. Ase oyebi koseka nde epesaka kanda igor. Epesaka kanda makasi deta kosekisaka nga te. Kosekisaka nga te eloko toyeli eza. Kosekisaka te. Soki akoli abali na kolata costume. Eza problème te avantage na yo te. Oyebelaka kaka. Oyo bino bovandi boye ya kodiskite bomona mwana moke aza wana te. Tosala nso kaka. Bongo mpe kominga mikolo na na mbongo te soki. Yanoka mwasi 20 mbongo. Yo bakisi su 20. Mbongo susu ekomi nga mpe ana na mbongo te. Combien mbongo? Abongo abaki na opesi 620. C'est que yo wuti na ndako te. Mpo ngai tosoli na mama alobi na ngai 200 makambo ya 120 eza te ngai amonani kaka na 101. Esala bongo eyebisaki yo 200 mais question ya tata 120 opesi na memeli ye nde eyebisaki nga bongo. Yo nde bandi okakola na na 100. Yo nde bandi okakola na na 100 ma apesa ye na otala nanu mso ata lobi obi avantisona kanga moto na solone na bakisa yo etikala. C'est bon? Ya na ofona yebisa yo. Ange, yebisa yango. Igor, yo moyebisa ye. Ah, bon, yaya, shit, makambo ya boye. Ve Johnny akoma na momi moko boye abetaka na ye. Comprendre? Ti ba mutu mutu ezokende na palin awa po akoma nzele moko libanda. Ange ayebi nzela yango na place azalaka, ayebi ye bien. Comprendre? Ange ayebi place azalaka. Eh, okomobima na Ve Johnny. Deta tika na makelele Ange. Yaya. Nga aza camarade na yo te, na tia yo pe sentinelle ya vie na nga te ou bien ya vie ya mobali na nga te. Ezala mbala ya suka pe mbala liboso oyo yo de temps ozui pe courage ya kovandisa ngai obanda koloba ba n'importe quoi. Johnny aza camarade na yo pe te. Oh, yaya. Nayebisi yo kanga nao munoko. Johnny aza camarade na yo te. Oyo ezoleka na kati ya ndaku na nga, nga nde nayebi yango. Yo oya kobongisela nga ndaku na nga te. Yo vanda kaka soki oye batieli yo fufu na sani olie, nazui mbongo napesi yo. Oza na droit te ya kokende ezala mbala suka mama. Na nzela ya mobali na nga na bisika oyo akendaka ata omoni ye sala lokola yo na ye boyebani te. Yaya. Sala lokola yo na ye zela nao deta sala lokola yo na ye boyebani te. Mokolo mosusu okozua courage ya koya kovandisa nga ya koloba na nga ba n'importe quoi nayasi wa kobosana adresse ya lupango. Ye afandisi yo pe te ye ayebisi ngai yaya tozala pe quand meme ba chaque fois ozoka na ndaku opesa ba rapport ya Johnny boye ya Johnny boye ya Johnny boye hein. Gapso to sepela esala biso bien ki grand sœur na place aza ndako libala mbala azonyokola ye nako permettre ba bêtises wana te so après yango tokomoni tomoni nani ye justifier yango abima na na ya Johnny so topesi yo rapport ozomona mabe. Sikoyo nga nasala nini? Bosala nini yaya ah soki biso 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 nini kingo osala nini? Ngai nayeka nayebisa yo po oyeba mais makambo mosusu il faut oyebelaka yango. Hein? Soki na oyebela ngo, na koyebela ngo na lolenge oyo bino mibale bolingi bobima ngo te. Lolenge nini? Merci na information bopesi nga, mais nalingi yango te. Nalingi na ngai te. Ouais, mais c'est ça déjà oyoki information ke John na yo azala na mwasi moko libanda abetaka na ye. Oyo nga ngai soka yango wana esili nango. Bebe bye. On se revoit. Hein? Ok. Eh. Oh. Soso boposi liboso mbongo mbongo boye. Osiliki nini agangeli yo? Deta. Oyebi ke napekisaki yo makambo oyebisa yaya te. Napekisaki yo. Ah, bon, ce que Zela na malembe. Nga napekisi yo na esi koyebisa ye te. Sikoyo oyoki oyebisa nga nde nabimi victime. Nga déjà censé nayebisi ye formation ekomi epa neke ayeba. Nga napesaki yo information oyo eza vrai. Mais ye amoni lokola nga na olandela vie mobali na ye boye bomoni ke nga na ye okota na famille na bino na ye te mpona biloko wana na vie mobali nde nde olinga mobali na ye. Nasepeli nango te mpo napekisaki yo. Nga déjà nayebisi yango. Nasepeli nango te Igor toke kaka. Boma, comprendre? Nga déjà nayebisaki yo. Nga kosimba. Zwa mbara te. Ni soni mama yamba te. Ta huitième fois yango na obenga zwa. Tosala ndeni? Au juste ya nini? Eloko moko eleka entre ngai na ye esalaki kaka ke todiskute todiskute ekomi ati na niveau mpena nasimbaki ye na nzoto nabetaki ye vraiment. Na ntango aokende azoesangaki o kobenga ngai su te babilo mwa genre wana. So na comprendre bien que ezaka bakanda makambo wana nde elekaki. Ozobakisaka kaka problème kwa problème masala. Epai na bango batelemelako trop mpo na petit wana. Et puis yo mpe ozobeta su petit wana. So oyebisa ngai na miniti oso epai na bango bayebi ke ozobetaki ye. Esani. Moto nini opelisa su na epai na bango. Si bayebaki déjà, mama bango ayaki kuna atie ba makelele donc père alobi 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 alobi. Ça va tokutana na Fanny, tokotela Fanny comme ça totuna na Fanny akende na kuna po boye obengi azoyamba te solution ozwama te tokokanga Fanny. Tokoma na Fanny ameka na okoma. Eh atia aja obeta. Eh. Atutu ba santé ma su bien te maladie eza na nzoto. Petola musi maladie. Eh. Oyebi ntina nini ke ya Malo aza l'aise te na ndako na ye? Eza nini? Mpo makambo ya Juna osala ye eza malamu te. Lobi ntongo ntina ye ngai nakende kuna nakende kozwa mbongo. Nabengi ye Ange, tokei na Ange ti kuna. Nzoka nde Ange amonaka ya Johnny na fille moko boye. Amonaki na fille moko boye ya Johnny chaque fois so awuti mosala akendaki mpo ba fille wana. Ipalata mwa bima na fille wana. Yango omoni na ndako ye na Malu baza mbutu mbutu mpo na fille wana. Nga ntango tokei nani Ange ayebisaka makambo nyonso. Nalobisa yaya ti ke tala ya Johnny akoma bima na fille moko boye place boye place boye place boye. Yebi ke yaya aboyi koyoka biso. Ah, boni boye ko? Yo moko na niveau ke ayebisa Ange ke makambo na nga mobali na nga bokotaka yango te. Bokipa yango te, natia bino ba sentinelle te bokengelaka mobali na ngai. Ina te expliquer, yo expliquer boye aboyi aboyi aboyi. Donc même ndako ne na kanda. To zaki mbongo wana pesi nga bikelo pesa mama mbongo wana. Vraiment. Donc mutu mususu abete nga liso te. Mwasi ya ngai nga bi yaya sa mama mama ozo ozo raisonner. Est-ce que Ange akoko solo makambo epa na ngai? To Ange akoko solo epa pa juni makambo. Eh, nalingi te, nalingi te. Natia no sentinelle te, bokengela mobali na ngai, boye boye bi. Et puis natali ya nga bi. En tout cas, est-ce mutu nazo sala bien? Papa. Oh. Donc Malou ti Ange alobi agangeli bino bobimi pe na kanda boye. Ye mobali yango atikali okoma te? Te, l'heure biso ezalaki na mbala epa Jonathan alaki te. Ya biso kaka mbongo nde to expliquer makambo nyonso oyo Ange amonaki. Zwa kimia. Zwa kimia. Nga mona koluka solution na okei kuna. Nakutana na ye Malu yango après toyeba oyo tosala. Eh, faut oluka solution. Heure yango oyo eza nanu début. Pona ekoma makasi, koma makambo mosusu. Hein, Malu aza ndeko na biso. Tolinga te ke asouffrir place aza ndako ya libala esala biso mabe. Yebi ke mwa mike mike ezala mwa mpanzi wana. Mais yango Johnny aza mobali, yo pe oza mobali te. Tango yo pe ozo zwa ba ndeko baninga, faut koyebaka. Bongo mama Johnny nga kosala ba ndeko. Malembe soko ganga te, mibali nionso bayaka mibali. Yo pe oza kaka mobali lokola Johnny. Tango yo pe ozo landaka mwana ya mwasi. Kasi Johnny pe aza kolanda kaka Manu Moto. Lelo sikoyo tozo se retrouver ndenge nini? Bongo naza nde mwana pa Johnny. Ngai ba betises wana epa na nga ekoki kosalama ata mokolo moko te nayebisi yo. Et puis nga epa na nga naliaka mbongo ya mutu. To na melaka masanga mutu mbala moko. Nde na mela ya Johnny na koko mela ya batu mibale misatu. Mais problème eza te. Mais soki oluka sikoyo solution pona makambo wana ya Johnny atika ba betises azosala wana. So esone toko opesa nga na yamba ye. Po nga so na yambi ye tobomi moto wana makambo esili. Yo kasi so oyambi mutu te nde solution. Eza solution te parce que bomesana bolingo na bino bokutani banda tongo ti soki 18h 19h boza na ye. Kokabwana bino eza kaka pona mutu oyo ake elala oyo pa ke elala. Ya kobeta na ba niveau wana te. Fani ozoloba po mona ye nga jour wana te. So mona ye ngo olingi osepela na sénateur te. Olingi osepela ne te. Hein? C'est quoi à qui la faute? Oh. À qui la faute? Eza ye monde omemela bolingo na po nga nde toana muya. Muya beta nga te so likambo muya oloba na munoko parce que ayebi ke na mutu. Mais yo tango olingi emo nayebi te eh, sénateur no emo Sandra emo zonga mutu. Zonga mutu ko tala no yo na sénateur. Tala niveau ya yo na sénateur oya ndenge écart eza makasi. Yo na sénateur ata yo moko. Esimba te. Yo na sénateur esimba te ata mokie te. Lokola elo esimba nango te otiki. Fanny, omoni makambo na nde oboya yango oyo. Siko bango wana ate zela zela Sandra Sandra. Nako supporter na sénateur ate yoka Sandra. Yo yeke pa na nga. Sénateur a camarade à moi. Siko yo ke boya oboya Bonjour. Bonjour. Bonjour chérie. Ça va bébé? Ça va bébé. Oh. Sandra, Sandra. Yasa, oh, yasa zonga na boye. Sandra. Oh. Eh, nini ngo? Eza nini ko? Eh? Sénateur yo vanda. Excusez Fanny nazoya. Ya wana tosola. Sandra. Nazoloba na oti. Boka. Nini? Nini? Na mwasi na mobali kutu baza ndako moko bakobunda bapotani bafingani basalisi oye nini te kesolola ye keswa Sandra tia na se. Ozo comprendre makambo mosusu te. Ozo comprendre te. Azoloba na oti. Pardon. Nata na posa oyoka o te. Sola Eh, Sandra. Eloni ya sika eza. Nga mwana otika ngai. Ah, bomako. Eh bebe. Bebe. Va ba. Bebe. Non te motoki epai tozonga epai. Eh, nga vraiment nasepela na sénateur te bolingo ye nasanga esimba te motu tala eza mbala liboso mpe asuki kokota makambo na bango ntango balinganaka ozalaka te nga na yo na ye esali bokutana tika bango bakumbela bolingo na bango. Toboyi te, toboyi te, ata yo moko toboyi te, mais sénateur aza ta molai ta likolo moko eza naoloba malebemama aza ndako na motami mpe likolo awa. Oyo sa sénateur boyo mutu omboli kembe akala mwasi ya ndenge. Eza mabe, eza mabe, parce que yo oza mobali, yaya na yo aza mwasi, okokoya kocontredire biso te. Mwana yo oloba boye, oyeba te ke makambo ya Flore osala, yo moto ozo appuye ye, famille mobimba basangisi. Mama, problème eza simple, likambo banda oloba ngo eza moke, soki ekomi akomi prête à voyager, totika ngo kaka bongo. Rien ne change, à voyager ou pas. Bongo sikoyo moto atongeli biso ndako, moto atongi ndako. Etali biso, etali biso. Ebele ya basi bazotelengana, bayenda balembi kutuka, bakwenda kumongo. Mais kasi ye Flore aloba ne atika baboyana po akeluka bato basi mosusu baotelengana wana. Kuluka busu banga mutu le malafi. Nga nde zoba na oloba chaque jour na obima zoba. Voilà. Et puis par suka lelo, Fleur n'est pas ton camarade, Maman. Moi également je suis ta maman. Aza ndeko na Ano ngai. 15 jours okofandisa nga lisusu ubanga matu. Moto azoloba makambo malonga. Mimba ndidi mwana wo wisi mambu matungu. OK. Conséquence ya conséquence nini? Fleur aza conséquence. Ko mobali oyo azodepense mpo na yo, oyo azotonga bandako, oyo azotikela bino bambongo, aosombelaka ye motuka, aosombela ye motuka ah. Avantage ya kozala mwasi. Donc yo ndenge oza boye, oevitaka na yo poto. Bamosusu bafandi na air oyo na sa nzete balobi, eh mokolo nini ngai nakokende Mama, poto. soki Mais poto ngai nakokende ayu na mbongo ya occasion. masumu boye, soki poto nakende na mbongo ya masumu. Nge uteti ko? Mama. Yo moto ya liboso. Mama, omoni oyo ya Flore osala, Et puis yebaka lifuti yango ekozala. Tsakala aza na mwasi na ye. Mais kasi Flore atika akesa mpe makambo Kasi na ye, yango basi na mwasi na ye. akotika na ye molo molo malembe malembe. En attendant, alia na bambongo na ye, eh. Aliako abotama mwasi, mwasi kitoko Flore. Tinga mokomosu tsakala na okota pena na lobi neke ye aza na mobali na poto. Comme ça oyo esalama esala. Sandra, nayebi ke oza na kanda. Hein? Nayebi ke nasala ye mabe moko boye. To mosusu fo luka esika moko na motema nolimbisa. Ekozwa ntango boye te. Ozoyamba nga même pas, nazobenga ozoyamba te. Position na yo na oyeba te. Position na nga naza epa na biso, position na ngo oyeba nde. Naza epa na biso. Ozala pa na bino na boye, toyebi très bien ke pa na bino nga moyen nakota ezalaka te. Eza mabe moko nasalaki ya osimba ngo na nzoto. Kaka mbani sikoyo okontinue ovanda na kanda na ti sikoyo eza nini? Mobali na nga te sénateur, to mobali na nga. Sandra. Ah oui. Kasi loba ndeke oa chéri na nga, oza mobali na nga te. Oa mobali na nga te. Po mobali oyo alingaka mwasi na kobeta mwasi ne na baba jamais. Aosala yango te. Sandra. En plus na place nini sénateur? Sandra. Hein? Sandra. Okosala te, okokoma te na ba niveau wana te? Tozonga na eloko wana te, Oh. ozoloba. Boluka na place moko na motema nolimbisa ngai. Nayebi ke eza mabe, to mosusu ya osimo na nzela. Nayebi ke eza mabe, to mosusu ya obeta yo na balabala place ya bato nyonso. Ozala mwasi na ngai. Hein? Soki soki okangeli nga kanda boti, soki une semaine na kanda yango tokokende. Hein? Luka place moko na motema nolimbisa ngai. S'il te plaît, chérie. Nga sikoyo nde osala boye na oyoka mabe. Sandra. Tika nga na boye. S'il te plaît. Hein? On continue à garder kanda boye ndenge. On continue kanda na motema no ti mokolo nini? Obenga na sikoyo par là ozolinga oloba nini? Na bini nazobenga yo. Sandra. Parce que oyo nayokaki epa na biso sénateur. Tikela nga na temps. Sandra. En tout cas naza mposa otikela nga temps na obenga yo c'est tout. Olingo oyebisa nga ke oyo oyoka epa na bino nde moto elinga ekabola nga na. Ekabola nga na yo pe te mais naza mposa naza no kimia. Parce que kimia ngo ngai Non, te, rappelez yo. Sandra. Ah, s'il te plaît. Sandra. Sandra. Ah, omoni sikoyo makambo nano oboya yango oyo, makambo nano oboya yango oyo. Eh, na age na nga oza moto osimba nga na nzoto na balabala te. Tozosolola dans le calme, odéplace. Mais na bino obenga yo surtout. Yeah, eza nini? C'est na nini? Adéterminé, azaka na kanda, tout ça. Aza na comprendre ye te, azaka adéterminé, aza bakanda, ake na ye. Oh, balandaka te. Oui, azwi moto na mora. Utike ndeni na moya. Eh? Utike ndeni. Utike ti ake azwi ne pe moto otiki ye, balandaka ye kaka convaincre ye. Fani. Eloko na comprend pas Sandra azaka na kanda. Alors nayebi ba décision eza ya motema Sandra te. Nayebi ke yoka moto okosala yango mpo na nga. Meka na kosolola na Sandra. Nosolola na ngai na ye ti okuta biso wana mpe tobanda kosolola, mais sénateur yo mpe faut doser. En tout cas vraiment faut doser eloko wana ezalaka te na obali mwana bato te yo mo oyebi nao nde baproblème eza epa na bango na epa na bino mozobete lokola ozobeta nyama. Oh, nalobi kaka nde nabeni nalobi. Tosala tikela so temps nga na fani biso mibale toluka Sandra na ovandisa bana osolola na Sandra. Sandra momi na biso ya kitisa motema ya Sandra mwasi na biso kitisaka motema ndeko na ngai te na olukeli oyo na sorte oluka ye. Naokoka vraiment te, kanda ya Sandra ewumeli, ezwi vraiment temps. Kasi zwa mpe mayele, zwa mpe mayele sénateur, aya mpe mwana bato soki mpe azwi mpe badécision bobendakiti motema maboko no wana kotya na poche mpo olinga ta ta nde yo oza lokwaka akana basosa poleli mbula wana oyo elongo nango nga mpe nakokangela okanda yo ebande na nini na ndeni eh kanda na ndeni tike te zoba na kanda kanda yo koka okoloba nini? Ke mobali azala na poto nakoloba ngo nakobomba. Je n'ai jamais vu un enfant bolole comme toi. Un jour okomeka koloba bongo ayimilwa inkheku kimama kina kimwana kilembo. Voilà. Viens ma fille, viens. Longola moi, longola moi tala tentire. Ngomba alobi. Un jour akozala papa tsaka. Yaka boye. Bazoba bayo ozokende. Yaka boye. Impolitesse. Namoni mpe mabe na Nabi leka boye. Olobi nini? Mabe nini nalobi na yo? Ok. Nalobi boye ya fulana bi eh. Calme-toi. Eh, calme-toi. Mama nini yango? Non, ngomba kakembi ko un jour akozwa papa oyo nani nani mobali na mokolo wana. Kakembi Tsakala keni tsakala kakembi nyaka azwa tsakala afwandisa ye aloba ya Fleur azala mobali na poto kaba. Anke Ngomba. Anke. Nga na camarade na yo. Te na tuni nga na camarade na yo. Maman explique ne mabenga alobi bongo te. Oloba nini? Est-ce que concerné yo? Okay. Nazala mwasi na yo ya butu. Bima boye. Bima boye. Nga na mwasi na butu ko contrôler vie na nga. Te nalobi ke Etali yo. mobali aza na famille na ye. Etali yo. Mobali ya poto aza tokotika ye. Ezala Johnny, ezala ya poto. Etali yo. Etali yo na nini? Nalobi mabe. Mbongo ezofuta nini? Ya yango te. Yango te. Alobi ndako. Yo topesa mbongo. Alobi ndako. Merci naloba lisusu te Ndako eza naloba nini? lisusu te. Ndako eza nini? Mobali azoba. Yo obima na ntongo ya nini? Alobi mpe mutuka. Bima na koza mbaya te. Bima boye. Kakembi mutuka. Naloba lisusu makambo na yo te natiki. Zoba. Mama. Ake. Mwa makambo oloba. Batela bafulu, batela. Libanda. Mama ozoba mwana mobali. Fulu. Mukoma makambo ya Johnny koyebela kaka te na famille na belle famille na nga. Mama mokolo yango ngomba. Nayebi te. Bokoboya nga na ndako mokolo yango. Mama ebandela makambo nyonso yango. Mwana nga namona ba réaction ne bien te ntango Johnny ayaka. Donc il faut ezala mokolo mosusu akofandisa Johnny to akobenga kuna na poto mama. Mama loba na mwana yo. Loba na mwana yo. Mpo nga so natomboki ya boyebi eh. Boyebi. Ndako esengeli oyo te mama. Johnny aza mwasi na ye kuna. Johnny aza mwasi na ye nga akozala deuxième femme ya Johnny. Na na mwana mokie. Na na besoin vie. Hein? Ndako esala ndako mpenza eza nini? Bima bima ya mama. Malembe. Ah buka ndako Johnny atongela nga. Ngomba yaka buka ndako. Yaka yaka so na tatu. Fungisi ntubanga kiasi kingrasi. Matu banga mutu le buyendi kusitu kusitu kusitu. Zela nga wana. Mpo namoni yo ozosakana na ngai. Yo okoza zoba boye ndenge nini? Lève-toi. Leki no propre yo peso rapport oyo amoni ya live Malou osabote ye obengani ye pe. Oyoki soni te, Malu, hein? Ata balobiki masere yango na couvent, mama, bamasere kutu mosusu akoma kosumuka, mama. Malu, tala, mobali aza mobali, aza mwana moninga, ndeko ya moninga, camarade oyo tokutani na mokili. Obiki libota baponi bango te. Même na Bible, famille eza eloko Nzambe acréa. Mobali oluka ye na libanda, aluki yo, bokutani, bolingani, bosangisa te. Nalobi, ntango de ntango ye koyebisa yo likambo yaya, bavérifiaka mpe ti yo vérifie te directement, bandi kotombokela ndeko no. Mama, tala, oyebi bamabala eza mpasi, eh? Mpo na comprendre libala, soki ovandi kaka zololo boye, oyebi ke libala mpe eke nango kaka na pete boye, mpe oti operdre, okei. Mama, omoni mama kulutu na Claudine Kiwa na Paris aloba na ngai: "Lileki na ngai, ndenge oza na libala wana, ntina boti bino conseil ya ndeko na ngai mwasi te." Na lokota na balabala te. Ntango na pratikaki yango, ti papa na bino akufa, atika nga boye, ntina bokoli okoyi mwasi monene boye. Mama, ozalaka ya kolala boye te. Occasion kosala mobali mabe soki ezali, mama, sala ye. Mais oui, occasion kosala mobali mabe, mama, soki ezali, sala ye. Mama, makambo nini oloba na nga wana? Nazoloba no ya vrai mpo obongisa libala oyo. Te, mama, naza zoba te, naza mpe mwana moke te. Deta aza ndeko na nga oyo aya koyebisa ngai, nayokaki. Mais na ndenge lolenge bango bakomaki komemela problème wana, soit disant soki fiancé, soki likango ya Deta, aza na droit olanda ya Johnny te. Yoka, neti ngai moko, ata ntango bapesaki nga rapport wana, esalaki nga pasi, mais nakokaki kobimisa pasi na ngai na manifeste yango te na misu ya Deta, soit disant soki likango na ye wana. Mama, oyo ngai naomona awa eza kaka ngamu naomona. Olingi yango? Mama, eza mpo nalingi yango te. Koteya nga oyo ozoteya nga te, nayebi te, nakoki kojuger yo te, mama. Mais oyo nga mpe nazopratiquer eza kaka oyo bateyaki biso avant mariage, balakisaki biso comment mwasi akovivre na mobali na ye. Soki lelo oyo nga naza lelo oyo, eza mpo nayokaki ndenge okolisa ye nga. Nazokamwa na makambo oyo nyonso obimisela nga lelo, question mobali nasala ye. Nga nakosala ya Johnny mabe te. Aza mobali oyo azwa nga na kimokie. Ndenge nakoli lelo na maboko ya Johnny, naza na intérêt osala ya Johnny mabe te. Oyo ya Johnny azosala, nayebi eke aza mobali na nga. Ah, Maluka, tayoka. Mama. Nalobi no boma libala te. Nabomi te. Nalobi boye, soki occasion kosala mabe ezali, osali ye. Eza te ke osala mabe oboma ye te, to boma libala te. Ndenge Johnny akendaka, asali ba 2 jours na ye, aye, to alali journée moko, aye kokota, ye azokota. Mama, oza mwasi kitoko te, osemaki ye bien mpo na kokase mobali. Yoka te, ezali kaka osali maquillage, olati kitoko, mwa jupe, mpe moko mosusu mpe obetele mwa mini. Basamedi, ntango ye akɔtaka mpo ya kose préparer, abima kuta na mwa mini, ososalaki maquillage. Ntango ye azoluka abima, kuta déjà so obimaki. Akobima te, akozela oyeba dini okendaki wapi. Guerre na ndako, abima su te, ozotikela elesi ale yango na Johnny azwi motu makasi. Na defiso nini oyo mpena yo pratique mpo omona mpena ke Johnny asilangaka? Opesi Johnny motu makasi mpo Johnny azomata, osala nyonso. Donc nyonso wana eza longo kaka pamba. Botala mwana oyo te, mpo kokende pakoki kose retrouver azwi maladie, bino mbale bokufi. Ngai nde natikala na mwana oyo na obokola bongo te. Na age ya komema mokumba bakoko nanu te. Mama, nga mpe na nanga na ntango lokwa yo olingi kotika libala no ekende, to mobali akende obebela yo. Mama, eyebi kaka yo. Mpona ozoyebisa yo, nga nakobokolaka bana te oyo ke batata bakufi na mama na bozoba. Eh, eh. Loba bosaki accident, bokufi nde na camionnette ya ndimi charge. Mpasi nga mwana na osusu. Mama, oyo nga naomona vraiment, nazoyeba te na makambo oyo ozolobela nga na oyo nga naomona na ndako. Nayeba te soki nasala ndeni epai ya Johnny. Mosusu koloba nde mwasi alobaka. Nalobi ngai moko mpenza nakie boye, baye kozwa ngai alive, namoni ya Johnny na mwasi. Et puis ya Johnny, ntango aye na pokwa, azokumisela nga mwasi ana, bandi kofinga ngai, abandi koloba na nga oyo akoki koloba na ngai. En tout cas, oza pena inana mpenza. Mama, mobali aye mpe bongo, okokuta ye. Ntango okuti ye na mwasi wana, osali eloko te, oye na ndako mpe aye amateli yo. Oh, tala, soyez soumise wana ezalaka ya kala na ntango na biso, na bojeunesse ya bino te. Yo na bakilo na nzoto, mpe mobali mpe aye asali biloko nyonso wana mpo olobi eloko te. Mama, namona nanga bacouple, couple oyo ngai na félicitaka ti lelo. Banda ngai nakomi mwasi monene boye ya Mado Ngoma, namona nanu te mwana mwasi wana azalaka soumise. Mobali na ye mpe, ntango atali kaka soumise ya mwasi na ye, kisoumise, akamati, alambi yango. Mama na mobali ne bakoma eloko moko. Oyo ya yo, nayebi te so ozokoka komaîtriser ye te ndenge. Ngomba yango wana, moni, nayebisi yo, vie batiaka yango na bouillon te. Vie eza na bouillon te, papa. Vie nyonso yango tozovivre, soki lelo vie na biso ebebi, yeba ngai naza aîné de la famille. So vie na ngai lelo ebebi, ya bino nyonso boza nsima na nga. Ezala mama na nga ekobeba. Tozala boye te nde toza. Yoka! Oza mwa mobali papa. Oza mwa mobali. Yoka nsi nyonso nga nazosala mpo na nani? Ya liboso na eza na mpo na kutu na nani te na Julie te. Eza na mpo na yo mwana mobali. Parce que tobotami kaka na yo moko. Lelo okanisi so nga Flore na ke poto. Yo oza sûr que yo ata 3 ans obetelo na Kinshasa awa. Non? Ekosama te. Yo il faut ya po tobunda biso mibale mpo na vie na biso na mama na leki na biso. Flore, omona ata mosusu lokwa nga na ocontredire makambo oloba. Problème eza te, oza grande sœur na nga soki oluka lelo que nga pe leki no ngomba nazala bien, osala mabe te. Mais le problème c'est quoi? Lokola oza dejà na moto oyo olingi plus parce que bon soki natali bien olinga no mingi Daddy Fundu que papa Johnny. Eza mabe te, eza choix na yo. Mais sois clair, yebisa kaka papa Johnny que oza na posa na ye te, comme ça lokola azala pe dejà na bana na ye na mwasi na ye. A continuer vie na ye. Yaya, nga Nakosala yango te nga mpo problème nakoboma na moto ya omona. bato. Nakosala yango te. Ka mabe na Mpo na omona Johnny boya eza nini? bo vivre de Mpo na Johnny eza nini? Lokola asi atongela nga ndako oyo, donc navanda kaka, navanda kaka na ndako nazela ke kaka. Non. Ye aza marie, Johnny aza marie, aza na mwasi na ye, aza na bana na ye. Aosala foyer na ye. Donc nga naza wana te mpo nazelaka nazelaka ye Johnny. Nga naza nanu mwa moke, age eza nanu. En plus tala age ya Johnny. Aza mukolo age esi ekeyi. Keke mukolo nde olinga oyeba ngo jour ya liboso alingaki olinga ocomprendre ke aza mukolo yango wana yaya Flore. Papa tika oloba Oyo oyeba ngo lelo dejà mutu akotisi makasi na bolingo. Nini nga nazosala boye oza mobali. Eh yaya oza mobali tika makambo wana ozosala wana. Ngai natalisa yo ke nioso nazosala eza kaka pona bien na biso nioso eza kaka pona nga moko te. Est-ce que nakoloba eloko moko oyoka nga pe nani? Problème eza te ndeko na nga tozosolola. Ya Flore souci na nga eza nde eh. Ezala Daddy Fundu, ezala papa Johnny yango na poneli yo mutu te nga posa na nga eza otikala nde na mutu moko parce que famille premièrement toza na famille chretienne est ce que eza biblique mwasi azala na mibali mibale eza bongo te. Mais na otikala ka na finir ka pa kotikala na mutu moko parce que tango nga na voyager na nga na oke poto na continuer na bango mibale te na problème tobanga eza nini? Lelo loyo okozala te charge wana nionso ezongela biso. Ezongela bino pona nini? Parce que nga so nasi nake nake libala na nga. Esili tokabwani na Johnny. Akoluka mwasi na ye likangu na ye mosusu. Ekozongela bino. Mais nini ezangaka oyebisa ke olingi ye lisusu te? Meme soki na oyebisa na oyebisa ngo ata lelo te lobi te. Nga mo nayebi moment nini nga nakoyebisa ye. C'est ça. Oyebi ke na oloba lisusu te makambo. Ah mais koloba te yaya. Lobi talela nde ngai nazo mema nzela na ngai. Talela nde ngai. Bien que na oloba te mais na osepela na ngo pe te. Wana vraiment alobi vérité ya Fleur. C'est bon. C'est bon oyo ngai nayebi soki etalela nde ngai. Omona ata kosenga ata mbongo yango osengi soki te mpo nayebi ke eutaka epai na ye. Mais soki oza yango opesi nga nde na compte na yo. Eutaka epai na ye Daddy Funda atindela nga mbongo te. Mbongo nyonso ngai naza nango euta epai Johnny. D'après yo okanisaka bongo? Natiki na ngai ya Fleur naloba esu te. Oza mwana mobali azwa conscience eh. Zwa conscience oza mwana mobali. Eh nga naza na nga mwasi lelo na obala na ke na ndaku na nga na vandi eh. Otikala na ba souffrance etali yo eh oza mwana mobali. Just Tambwe amonaki kaka moto ya ba 3 jours kin pan apumbwa akei na ye mais na solliciter ave moko boye par rapport ya mama mosala yango auta ye Bruxelles Pierrot Malonda namekaki na kosola na ye ameka kolukela nga nanu Musala moko boye tala nde na ovanda boye esape mwa bien te. Koma bien musala moko okende faut kata basu ba mandefu. Bonjour papa. Nayeba te papa so nasala ye nini eh, eh, pardon. Ah, eh. Mais nayebaki olinga ndenge avec le temps. Eh, awa méchant moko pardon. Eh. Nini feti nini yango? Ah. Allo ya Fioti. Ah, boni. Bien yaya, boni yo? Ouais, ça va. Na déplacer moke. Ah, ye feti. Na déplacer moke, naza ka juste na coin. Naoso. Nasali su nini yaya na ngai? Nasali nini? Effectivement na ngai nazotambola na ngai bien yaya kolanda na yo papa na mama te naza bien. Ah, ngai ah. Nabengi na ndako babeti Chance apesi nga rapport nyonso. Chance moto ayebisi yo nga babeti nga. Ya fete eza na mambo lokuta kolandaka no te oza mosika koyokaka yokaka no biyokayoka te. Ntango ye moto abetele na ye ngai te. Aza na eloko te, aza na eloko te, aza pauvre, aza na eloko te, yango aza na eloko te. Soki elonga natindaka yango kopesa ya lata. Ah, ngai ah. Naseki situation na yo, naseki yango, naseki yango. Tala nanu, tala nanu yo, tala nanu mobali na yo te. Tala nanu mobali yango, tala nanu. Baloba combien de fois? Bato bazo critiquer yo partout, bazo critiquer yo, bazo baloba n'importe quoi. Papa na mama bazo détruire na makambo na yo. Sandra, ata yo moko. Ya feti c'est bon, nayoki kasi, nayoki. Un jour soki okutana yebisa ye, yebisa ye. Ok, ciao. Nasengaki yo nini? 20 soki 200 dollars. Alors? Allo ya feti? Allo? Na kati. Nabi 200 dollars oyo esengo otindela nga mercredi. 200 dollars obaki otindela nga mercredi. Namona. Ah? Eh, ya feti. Nga naza mposa osela makambo na nga naza oyo nasolola ye na yo. Ah. Ah, ya feti wana tika na yo kaka, tika na yo kasi. Lelo ozwi na yo temps ebele opesaka vie na bino naloba n'importe quoi. Mosusu yoka mpe soni. Oloba na nga nayoka soni. Vie na nga nalobaka fort eh Sandra. Vie na nga nalobaka fort. Mais na surprendre ye. Jour mosusu kanda auta bapoto na ye wana azongi akuta na zemi moko ya 9 mois olingo obota. Koseka te na biso verite. Zemi oyo bakanela yango. Alobaka faux. Nga fona botisa yo mpena mwana ko aya kuti yo na mwana na maboko comme ça natala réaction na ye ezala ndeni. Obotisa nga mpe mwana yango conscience na nga mofo elinga ti. Olobanga makambo ya conscience. Donc opesi ye mpe temps alobi na ye oyo nyonso akoloba na ye biso déjà très bien que azo déborder kata téléphone otiki ye aloba na ye oyo akoki koloba. Okofa na nga oloba ata yo mosela ata nakata téléphone ya na sens te. Siko nga ye pa bino yo telemi. Nazoya. Siko ozoya oke wapi? Nabi nazoya ti. Okesani. Na chemise yango batongelaki yo eza mokuse. Nayebisaki yo pesa nga na memelo na batongela yo place batongela nga bilamba mais oke so batongeli yo wapi? Ta chemise mokuse mama moko mpe yango sénateur. Eh, moi faut changeaka. Eh, pardon. Kota oyo ezoleka en tout cas nalembi j'en ai marre vraiment alors yango nalingi na mettre nanu fin na bamaka mosusu oyo ezoleka omoni Zela, zela na. Tolingi oloba nini? Komettre fin oyo nalingi naloba no sikoyo eza nini? Pression eza makasi mpo na bino. Toboyana? Yokanga eza mambo ya boyana te chérie. Oh. Hein? Epa na bino baoloba trop. To mosusu baomona nanu opportunité moi emonani mpo na yo te. Esi na soki azoloba trop nayebisaki yo yokanga kasi papa. Faut comprendre bango. Eza na ndenge ya parent nyonso alingaka abota mwana ye po asepela. Nayebi te peut-être ta mosusu soki ozo comprendre peut-être ta mosusu eloko ba papa balobelaka. Mpona oza na mosala te. Oza na eloko moko te ozosala. Lelo peut-être ta mosusu ozalaki na eloko moko boye ozosala baoloba te. Ozomona yango nayesaki yo ngai sénateur faut olukaka osala ne fût-ce qu'effort kolukaka ata mosala n'importe quel mosala nyonso okosala papa ata yo moko. En attendant na mosala nga emonani nanu te. Ngai na ngai na propose eloko moko. Si réellement Sandra olingaka nga, tomeka komatisa nanu. Eloko oyo tokomisa yango na niveau moko boye. Lelo soki yo ozwi zemi moko boye. Oboti mwana. Ntango mosusu bamakelele mosusu ekokita. Nayebi te si Ozo ozo comprendre. comprendre. Papa Non, bino zela amonaka nanu, wana eza zela koko na nanu. ye. Zela nanu, pardon, s'il te plaît. Parce que kozwa zemi, donc nde tovandi boye, nde toza no boye, nazwi zemi yango ti. Yango nde naoloba. Ka na via balabala ngano nde tozala kende ezala te keta mosusu mwasi na mobali bazala baza quelque part bavandi baosala oyo peut-être ta mosusu nyonso etangami esala. Donc so esalami bongo, seke nga mbongo na nga fo ebima. Donc jour wana mpe so naza na mbongo te, totema no na baba nde totemi no boye, tovanda bavoiture ekufa nde tovoye no boye mpo tosola. Donc mwana yango tobota nga na yo, mpo lelo so nazwi zemi epai biso moto asupporte nga aza te. Donc yo moko nano oza irresponsable. Non, zela nanu, non, koloba pas jusque là te. Tozoso nazo faire comprendre yo, mwana yango aolata nini, akobokwama ndenge nini, akokola ndenge nini. Ah, nani nani sénateur baze masa tendresse. Ah, esimba te na age na. Hey, c'est pas le moment, pardon. Esimba continuer kovivre na makelele ndeni, tocontinue kovivre ke tozala na balimite. Mais fais quelque chose, papa, de façon que peut-être mosusu ngana tozala bien, hein? Oh. Masolo nazozela baréponse, ozo comprendre moyen. Nga namona ye na tokende nanu procédure, namona ye yango wana. Sikoyo ozobude, ozobude, ozomona yango. Esimba te nano na temps na te, pardon, s'il te plaît. Nga solution malamu namoni ye na dans un premier temps yango wana nani, ozo comprendre. Soki bamisala emonana, après tomoni ke mwana botami nde bacourage. Yango abota, misala yango emonana. Sikoyo oyebisanga mwana yango layete yango bakosale na nini? Donc kaka nga mona supporte layete maternité, nga moko ya pantalon na yo naopesa, ya basu na yo naosala yango, tant que oza mobali na nga. Ah, sénateur, wana eza n'importe quoi. Tio nasala yango te. En tout cas mpenza ko obeti no mabe place wana, nasala yango te. E na bamoment eh! Nasi oraisonne te. So ozalaki mpo bandeko oraison moko koloba makambo oloba te, oloba yango te. Kitisa tono. Oh, te na okitisa toneni mpo na oloba okitanga to ndeni, sénateur e. So tokontinue ovivre boye ti wapi? Tokontinue ovivre? Mais eza yo, eza yo luka mosala. Peut-être ntango mosusu ke tozala no bien. Sikoyo tongana oyo boyebisanga tondo vivre kaka nde toza boye, kaka nde toza boye. Sénateur, seke napesa nanga baparent nanga raison, seke napie bango raison. Oh, yo ozomona kaka siko, mais lobi na nga ta mosusu yo oyeba yango te. Yo moto operdre te, ngam na operdre. So toke tozongi, parce que nga aza mwa mwasi, age ekende. Oyebi lobi te. Yo lelo ndenge oza tozana awa na mutuka oyo, mais lobi oyebi yango te. Bien sûr, naboya yango te, mposo nayeba yango te, mais nazala yango te. Lelo yo ndenge oza bokobala meme mwasi a 15 a 16, otie na kati ya ndako ebongai. Yo moto operdre te, ngam na operdre. Mais so nandimi mpo nazala na yo, mpo nalinga yo, oza mobali onga. Peut-être moso nga namona mobali avi na nga eza yo, mais sala makambo alonga, sala makambo malonga mpo tozala no bien, sénateur. Toza ensemble, tokosala yango kaka ensemble. Toza ensemble, mais jusqu'à quand, papa? Tozala no boye ti wapi, ti wapi? Yebisa ngai. Donc sikoyo ngai naoloba yo okei, sénateur. Donc nazoloba mpo na bie na biso mibale, yo omoni yango mabe. Donc nazoloba mpo na bie na biso mibale, yo omoni yango mabe. Oyo ngai naoloba wana, ozo comprendre ngai te. Sikoyo naovandela wana, naovandela na likambo. Sénateur en bas. Eh. Ya Fani kale. Yo nde bilo ya mikuse boye, otala ya nzoto no te. Obokisa biso boye nini yango? Nazali yo so oye ata olongoli makono yo otalanga na ndako. Mama, ngai te, mosala kosunga mama. Boni sante? Eki kala? Kala, donc nasali ba 2 minutes. Oh, ye sasa kati. Yebisa sa pe noki. Nalembi moko. Eh, ya Fanny. Kala. Omitalaka yo moko te nzoto oza na Naboyi na ngai, naboyi. Mokonga na komona o sando moto atikaka o. Ye sonie. Opeseka monene. Mama malongi eza te. Anga lokola mwa mokie. Moto amoni na nzela alobi mpenza mwasi monene avandi wana. Makolo minene. Kasi alanda yo, alanda yo meme na elateli. Sando moko atiki yo, atiki yo na eloko te. Kabala ngai. Atiki yo na eloko te. Bonga na tableau mikusi lokola yaya basi na mokolo tokoli te. Oyo olati ya molai. Ah, longwa kuna. Oh, na bini, so eza molai, oyebisi nga ke ya molai. Ah, ndako te yaya. Panza lisolo ngo toka mpo kobenga obengeli nga mbangu na telefone Fani Fani ngai. Panza lisolo. Na ndazi na ku muye. Nga so babeti nga. Sandra, oyebi brutalité. Te biso obundana na biso te ndeti ya bino nde elekisi. Oleka na kwana kuna bobundi, bokoma na deuxième direction bobundi. Eh, Sandra. Pardon. Aza so botambola ne amonisa mwa mbali pesa ye mbote. Eh, taya, taka makolo sena taka milai, genou okolia. Asekaka nde mpenza esala nango ye esengo. Oyo esi na mesala. Eh, ngai ona so journée bato bundi te naoka mabe. Donc nande yo mpenza ovimbaka no elongi wana yo osala elobelaka eloko te. Kutu. Nga na point moko donc nayebi te. Obi ke tunanga nini ma chère. Moto aza na problème mais molangi ya masanga osimbi ozomela mais problème. Eza na bien te yaya. Tunanga nini? Nini? Oyo sénateur aza na posa kobota. Yaya, zimpwani. Tala, eza occasion ya bien oyo kosisa ba makelele, kofinga, ba nini, aye kaka pale aboti lifanto. Yaya, tango o raisonner makambo ba zemi, position nini yo oza nango? Eh, sénateur. Yo vandi a position nini oza nango? Yo okobota te nde ovandi ana osorganiser. Eza mokie kolanda ba cigarette oyo te na kati ebele ya 10 dollars nde ozomona staff oyo. Mpo nini nazwaka mwa moya olia? Ya yo moko tuna pa bino o souffrir. Jim soki tobetani featuring te olata bien te otia question na zemi. Yaya tikaka biloko wana ngai nde nabulela yango ata mpo na lifanto na ngai ata mai na koteka mpo nasisaka makelele ya bapere basana. Yo olingi osalaka mpo osisa makelele yango gobula ezemi sénateur yaya raisonne tika osama mona saba loyenge tovivre ndenge moko boye ngai olinga te ozala pasi bino olinga te mwana nabotama azala na pasi. Mwana akobotama ozala na mpasi te tanke na mwana dayake Sandra akomi daya na zemi zemi yango na moni dayake ekoti nakoteka ata mai mpo na lifanto wana. Mais naza nanga mpe prête ya osala yango. Aza mokolo, aza mokolo ti oa prête osala yango. Miyoka soni ko otala sénateur ona soni te tobweta ne camarade mobali na mekeke pa nga mpe a moto aklasse mpenza na baligne te nzela oki na lignema te. Ah bon? Ben oui. Fanny, eh, zeno nalobi eh, ozwi sénateur na nga otelemisi ye, ozwi muya na yo otelemisi ye, muya oleka te. Ah, Fanny boniko boniko te zela nao peut-être ntango mosusu otala sénateur yango na soni bien nini. Te sikoyo kobota kaka ya sénateur oyebisa yo ye kobota kaka na sénateur nde esalama mpala. Boniko Sandra okosi kitoko makasi en plus wana na yano aza na poto akipa kuna nyonso obota na sénateur mpona oganye nini mwana na aolata nini sénateur akocontribue combien omoni teke ozaka kotia bamama na pasi kotia vie na yo moko na risque. Non, eza na kotia mpe bon na répondre na nga mpe ye te nga wana lokuta mabe oyo naosola no mpo oza kati na ngai ozo comprendre na soleil na nga mpe nalobaki na nga mpe te ntango alobi bongo na répondaki ye mpe te donc natikaki ye kaka bongo yango nalinga nasola na bon sikoyo ozela nano tosololi oyebisi nga bon pense na yo moko parce que nga na okoloba na nga mais kati na mo sikoyo mais Fanny après tout oke mpe na okola boso na boti esala mama botanga na belela ata mama mama aza te Sani okebisi ye te mpo nga mona mona okoka te longa kuna te Sandra aza moko te toseka toseka so toa bakamani mais Sandra pardon kosala likambo wana te pardon te obengi mama kasi yebisanga te oyebise bon ezalaki kaka nabenga mama ata nasenga mai mais kobota te Sandra s'il te plaît eh nga kutu muya omeka kutu likambo te banda lelo ti lobi nakondima na nga nabota ne parce que muya aza na position par rapport à te mais nga mpe nakomi na posa nakomi na posa obota yo sénateur franchement te wana yo nde oyiba te oyiba eyibisaka yaya yo olingi okomisa vie yango ndeni te bapression mpe eleki moninga ntina avandaka boye yaya. Nga nasimbi biki ya ndo moninga awa nasi yo oyebaka. Nayebi yaya. Totangi bantiki ya jete. Naotala kaka bacirconstance kaka ya bamboka oyo nde ngai navandisa masolo na ya chez basandra nasala makambo nyonso mpe bakanga minoko na bango. Yaya, naluka kotala boye mwasi no olingi fort. Olela mwasi no makasi. Wana choix te. Kende oka malembe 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 malembe. Nzambe osunga ya bozala ensemble. So okobule mamba zemi sikoyo. Ya yanga nalinga te yo ozala na pasi ya. Ozo comprendre? Pe oyo risquer via ba petit wana akanga oto ozonga poto okangisa yo. Elo yo ozanga oyeba yango. Ah, to raisonner vie. Ya, kufeli te. Tshana na na 2 minutes mona belela ina nayoka ina soso tosala. Okoma na combien? Okoma na combien? Eza ba compte kaka na régler malé. Nga nga na okoma nga na problème te, nga na okoma na pesi yo na komi. En tout cas ezalaki kaka brusque, kaka nde ezalaki brusque lokola quand même efale nde obenga te eloko ya mabe osali fiot kuyene yo ngai nayebisaka yo na liboto oyo yanga ndenge naboti bino ndoki ezalaka te eza pene moto moko akokokangela yo nzela te atu lobi ke papa naza kozonga lobi atu yibisi kamaladi ne yo atu yibisi likangu ne yo atu yibisi moto akokanga yo te kusike nga tate ne yo nasimbama na maboko ya Nzambe ntango nyonso nga wana epai ya potre odo mfuta kokende kobondela kotie bino na maboko ya Nzambe na kati ya alliance hmm? Tala nani moni oyo ya Belgique ah, Amin nani Amina eh? Naza na ya fioti aye ah, kisasa aye ah, lisusu ngai nakoma kobenga ye ya ye yo kvk kwenda vutuka eh, azali awa na kisasa eh, tozosolola ne ye tozosolola comme ça sokutu kati ngai nakolapele yo boni gabi kiwaka eh, soko lukutani ne kiwaka pese ye mbuti eh, luba ne ye nde kutu moninga azokanisa ngai les autres madame tosolola nani na yaya eh, eh, napesi ye mbota lupesi ye mpe mbote papa merci Hey, papa. Te papa omoni c'était à propos ya makambo oyo tosololaki wana lokola deja ngai nayebisaki yo koyebisa Sandra te il paraît que yo oyebisaki ye ti abengaki ngai na telefone nakokobumba te mais non papa il fallait pas oyebisa non oyibi yango malamu fioti nga tata nazalaka moto ya tension sikoyo likambo ya ndenge wana nakobomba ndenge te yango ngai nalobaki ke de préférence naya à l'improviste soki bayebaki ngai nakoya nga oza autrement ezali mabe te ye mpe na nsima awa kobanda kaka yo tolobaka makambo na ye wana voyage azalaka lisusu na kimia te na kimia te pourquoi? Alobi ngai nazali mwana moke te, vie na ngai botika ngai na vie na ngai. Azala. Obina lembi asa. Bando bando tambusa tambusa. Lembi. Tofandi na ye wana nazokoteya ye noko na bino Jean David Kiambote. Mokonzi ya Coca-Cola. Eh, bakuti na mwasi na ye Judith Masiya. Akuti biso na lisolo. Tomisili kutu kusolola te. Benoit Jekozuda social. Ye wana kuti. Na soumettre bango makambo ye Sandra Sandra. Fâché asimbi nzela abimi akei. Papa lokola oyebi esika oluki kosali makambo nyonso likambo ezali te puisque soki ndeko na yo otiki ye kaka awa te papa soki otiki ndeko na yo awa fioti nayekaka na kosalaka une semaine donc makambo tout déjà si na prépare na kosalaka une ndaye nini nani atakaza Ouais, azali azali to tout juste avant naya tosolaki nde na phone ya patron ah, tosolaki nde na phone nayebisaki ye kaka keno nazokende aumela te atindi elinga te eloko te atindi te mais sauf kaka efali na retire bafilme na ye oyo ndenge azosala bafilme na ye kua efali na retire ngai nazonga nango ngai naza kopesa ye félicitation epuis Bomoni surpris eloko monene bomoni surpris yaya na ngai ya jika saleli biloko yango jeri yaya osali mabe osali mabe Donc tosoli aventure papa, même pas lisolo. Ngangu tosololi na ye lobi kutu. Ah papa yo yebaki. Nayibi oh nayibi loko to na misu ni yote. Kaka na misu ni yote. Nga nayibi. Oh nayibi loko te tosololi kaka na misu. Voiture etelemi awa papa uti boye. Surprise mena ko surprise ya solo. C'est que bakoli na ngai yaya. Oyo eza voyage ya bakoli. Ah yaya, tanti madame continue yango bakoli na ngai yaya. Tika tika makambo papa. Tika na makambo. Tika ka kutongesa mutu ya mama ni Christophe. Madombunga. Tika tika ngai nayebisaki madombunga nayebisi ye lokola naye nayebisaki nga bana fai nani Promedi na Aaron na Christopher na Enoch na Plamedi il fallait bakende epai ya Kamsi epai ya Kamsi mbongo ye ndenge nini Kamsi aza bien lukuti kaka boye kaka boye ye soki azodeklare nde Deborah akende ye azolinga Deborah na Mikael bakende pale ngapi baye te te bakoya ye mari okutindela ngai nde na ye bo une semaine euh, année prochaine toya na bango nyonso donc vite fait kaka yaya ibrisik mais sauf kaka nde batelefone nde nayebi noka batelefone nauti kobeta banko futi na ngai naya makambo bazopekisa oka yango wana babako futi wana papa okanyaka mpe te mondele ayibi biso ayibi biso nini oyo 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 bato bana bazotondelaka na mati loto nani bazotondela paris foot kende kokuta nabeti ya france nazangisaki kaka bi moko opoli napoli ngai nazalaki kati yango nakebana na bazembele apoli apoli ngai natikatele nalobi a lokola franci atikatele si tobengi si tobengani biso nyonso yango namoni mokolo yango ayaki malembe malembe nayebi so natala kaka be franci abakisi mokolo ngai ye ose prépare oketika nga toumela te 2 heures du temps kaka tozwa kaka taxi express zwila biso taxi express mama ebongo sikoyo naza naza mopaya couleur obi kombe eza contre nani kombe eza contre nani les géants balali balali komba eza contre les géants omoni mwa suka kuta mérite komba eza contre nani komba eza contre les géants nani oyo alonge kisasa. Oyo serie ya kala na bakalasi babanda kobenga Kisasa. Aza bien? Oh. Nani yango aza bien? Ngai nayebi Kinshasa tobanda koyoka kombo mpo moto abeta biso. Kasi eza sénateur bazoyebi biso okocomprendre te. Naboyi nanga pardon. Yaya nango yo bandi boyi na monoko boye oza oloba yango obimisi ke na boyi na motema ete motema ete mwete mwete batuni na famille na biso batuni ye zoba niyama kini tala fandimina azaa Oyebi ke mikolo oko ya feti aye briske ye solo aye briske donc moi tomona no eza te donc si ozomona nga te nazoboya kobima yo oyebi ya feti so aza alinga mambo obima bima te to comprend mpe te tomoni kaka ye tout donc oyo aza makambo osala sala effort sikoyo tovandaka boye topusana te sika effort ngo nosala nini oyebi bien ke ya feti so aza na kina alinga mambo obima te et surtout ngai awa ezalaka donc ngai kaka omona ye kaka rapide donc nde naza boye kutu fe nakende wenze mpo nalambela obika lelo nga nde nalamba donc nde obandi makambo olamba na tomona na esu te sena mambo ozoloba na ngai nayebi te so ozocomprendre mambo ve na bino aye eloko echange te aéroport echange te mokili echange te bato bazalaka nde bazalaka donc nde tomonanaka nde mpe tokanda omonana kaka To namona na bongo te mpo oyebi ke so aza na kin tomonana mingi te mpo alinga mamba obima te. Ve na bino fo atikaka babiloko asalaka wana ezalaka te ye moto akobala yo te ekoseka te ye moto akobala yo te donc ndenge aza wana soki aye boye chancel vie aza wana akosokipe nayebi ngai no fo tomonana. Mais chose aza mwa moke yango balinga nde na licence ala bete omona ye kaka bebe. Tika biloko wana nga fo namonaka yo nga so naomona yo boye eza bien. Sikoyo nde nalobi tokomona est ce que ngai nalobi tokomona te nalobi lelo nde naokee kolamba mais nga naoluka ve na bino naoluka ye mpenza tosola ne faa ondima te eh, ka ndenge yayaka briske wana na obimele mpe briske nayoku tondima te me nabimele mpe briske eh. oyo ekozala na monoko jour wana yango na oloba na Eh, oh, nayeka natika elo quelque chose esunga mikolo mbongo $250 esunga na babesoin na mike mike peut-être mosusu tokosala mpe une semaine tomonani te papa hmm, mama une semaine te oh mais non lobengo na téléphone s'il te plaît chérie une semaine te hein? une semaine te sala effort moko ndo osala effort ya wenze bo osala effort tomona ça va naobenga okai te tika na yo nga nake na nga mo opusaka boye ta mosusu na kwana nomoni sikoyo problème c'est problème otambola no mpe komi te na bino oyo kepusa o liboso ekomi mpe problème tika mikolo ya feti alaka yanga mbongo nalili na problème te na biso Ah, taboni biso bakotoa na babala ah, eh, tikanga nakende ah. Une semaine wana na olinga ngo te mamba une semaine. Donc elo yo yo kangelaka mpo mamba une semaine. Mamba une semaine wana na okokanga. Na obeta tout na soir na mona. Oh là là, ya na meki ye nakoki te. Sa chombo chombo na obetaka tout na soir na moni yo après nazongi nango. Viens, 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 je vais t'arranger, viens. Fais vite. Viens. Je t'avais interdit de porter ça, tu vois Dis maintenant, pourquoi tu as porté ça Tu aimes ça Hein Oui. Ah. Tu vois, ça ne se fait même pas. Hein C'est bon comme ça T'as pas mal ah. Tu as jeté des billes de tête. Hein Toi, vraiment Tu es négligente, toi. On part. Nakendaki na terminus wana koluka ve na nga oyo dede kanga oyo azotonga flat na dede kanga eh. na terminus ouais, ouais. Eh, ayesenga nakuta na masane mo awutaki france maître marius biefo. Nakokota na nga mbala moko, tokutani na maître Marius, nakemona mpe Fredi Male na Fredi ya Fredi Male. Bato nyonso balingi flat ya Dede Kanga fort, ata nani Jos Tambwe. Abaki mwa ba 3 jours ozala wana. Ouais, nga mpe tout justement wa nani via na flat kuna, via nanga Douglas Tunga azoya na mwasi ne Belinda Tunga bana Allemagne, bavanda bika na flat wana terminus po tokotisaka mbongo mpe bavie na biso. Eza kitoko, Dede Kanga asali eloko ya kitoko. Bando banga ngana Wana kipaka yo te. Banda na ndeko. Po nga nakombeli yo te. Ye tika na yo, loba no kaka bongo. Oh. Lobaka. Olato na ya kala. Eyaya. Mais ce que tati on tosene tobanda pa Sandra to nde. Non, faut tout Sandra, tout Sandra ene nzela moko. Muya muya, wana bia ba Sandra. Yo wana. Vina mwa poto. Mobali ya Sandra ngo azotrouble ya motu nini na sénateur oyo mobali molai wana. Oyo baza mibale wana. Oui, garçon alati polo wana bwaka sa molai wana. Ye mobali ya Sandra azotrouble ya motu. Bo wana kaka. Oui, ye wana ya. Au moins, faut osala le tout possible elukela ya solution. Zela la, zela la. Boye ezosimba. Alati pantalon na ya Mais pembe na boza molai. Ye wana. Polo wana ngai natinda oyo natinda ya Sandra te, yango wana te. Otindela ya elamba wana. Oui. Tomona yango te na ndako, eloko moko te, kaka boye, kaka Donc boye. Sandra mpena mobali ya premier wa. Yaya, faut trouver solution mpo boye ezosimba te. Akona moye mosusu omema. Allô tata. Ouais, boni. Ah, kitoko. Ndeni kuna voyage eleka bien. Ah. Kina ngo kuti nde. Ah. Ah, ok. Ouais, nga pe koto ça va, kimi ali. Boni makambo okendela ye kasi. Ndeni makambo okendela ye kasi. Ezoleka bien. Ah. Ok, c'est bon. Est-ce que ça si vraiment ndenge oya boye oya na ye? Papa ba démarche. Ah. Ok. Kitoko, kitoko. Pome eza te. Nga pe naza mais de toutes les façons soki oza na besoin ya document moko boye ou bien eloko moko boye bika ba démarche nde esengaka. Wana osali nga signe comme ça nako faxele yo quoi. Ouais, posa nanga eza vraiment ke ntango oya boye oya na ye. Ouais. C'est bon. Ouais, c'est bon, c'est bon. Nga pe na vai nanga kaka yebi ka via ba célibataire. Na vai nanga kaka nga moko wana palin bani. Ok, c'est bon. En tout cas, vraiment na ozela appel na yo sala nga signe comme ça. Te bani toko avancer na masolo ngo quoi. Kitoko. Ok. Bon. Wana tosali bongo kasi. Ouais. À suivre. Allô? Oui, allô, bonjour. Bonjour, bonjour anini opesa mama. Po ani yoyo kaka te. Koloba nango oza na besoin mokolo telefone te. Nga na mwasi ya mokolo telefone oyo oyo obengaka wana. Olingi baloba no na modèle nini mama? Nasi na yeso tika mobali na ngai, tika mobali na ngai. Yo ndenge ozotambola na Kinshasa boye omoni mobali oyo azanga mwasi aza te. Eh? Ko répondre nga bongo te. Nayebi so ko répondre nga bongo te, aza mobali na ngai. Luka mobali na yo. Nayebi so boko yo kopesa nga ba logique olingi opesa nga te. Mibeko olingi opesa nga. Kende kopesa, kende koluka nde mobali oyo yo moko. Nasi na so tika mobali na ngai. Lokola ozo continuer mobali na ngai, yo nde koyeba oyo ekoyela yo. Olingi nini yango mama? Po nini ozozangisa foyer na ngai kimia boye ko? Yo ndenge oza boko kasi yo répondre nga lokola aza mobali na ngai te, kasi oza mwasi ya tembe ya kokota na kati ya ndako ya yo vanda po yo oza mwasi elombe. Eh? Seka ngai, seka ngai lokola yo lokoti mbongo ozwi le 30, seka ngai. Seka ngai ko. Problème nini nga na olukela ye? Mabe problème nini nga na olukela ye? Yo so oza mwasi ya special yaka nayebisi yo, yo ye mwasi ya special yaka okota na kati ya ndako, yaka na ndima oki oza mwasi. Kobenga nga mama kutu te na, naza, naza yaya na, naza yaya na yo te, naza yaya mama na yo te, oyoki? Kobenga nga mama kulutu te, nayebisi yo bongo. Ok merci kasi nayoki. Koloba nga mama kulutu te, naza yaya mama na yo te, oyoki nga? Nayebisi yo tufi na yo, oyoka, ozoyoka nga? Ozoyoka? Nayebisi, ozotuna nga nini? Otuna nga nini? Ozotuna nga nini? Zwa mwasi na yo, zwa mwasi na yo, zwa mwasi na yo, zwa mwasi na yo. Lokola yo okenda koyebisa nga aza mama kulutu na ye, nga mama kulutu na bota ye te. Yebisa ye bongo, yebisa ye. Malu, oyambi telefone na ngai? Nayambi, nayambi yango. Oyambi yango na sens nini? Nayambi yango, nayambi yango mpo ezalaki mwasi makangu na yo. Malu, ngai nayambaka telefone na yo? Oyamba ngo pwani? Ngai napekisi oyamba telefone na nga. Naza na droit oyamba telefone, oza mobali na nga. Naa na droit. Flore, Flore, mami wata ko bekoma mutuka esika ebimi na kati ya mokili oyo ekomi na ndako ngai nafanda su kimia te. Flore, Flore, ayoki oyo ngai nalobeli. Nayebisi. Yamba ye. Yamba ye. Yo mobali ya tembe, yamba ye. Yamba ye awa, yamba ye. Nini ko Johnny? Oh. Vraiment nga nayeli ezali kaka mpona voyage ya Sandra nde tosololi na telefone donc le type ya question oyo mobali oyo azwi wana aza prêt déjà yango nde tosololaki le tokende gauche à droite d'ailleurs déjà bosololi déjà na telefone boyokaki makanisi na ye. Ngai nayokaki ye alobi ke ayebi biso malamu, ayebi libota malamu. Ayaka kotika deja biloko awa. J'étais surpris ya koyoka ke ayebisi nga, alobi ko oyebi te, oyebi papa na Justin Nzengo te. Nalobi papa na Justin Nzengo oyo wapi? Oyo papa na bon regard oyo ye wana azali cousin soki cousin cousine, bazali famille moko. Nalobi ba eza mpe famille oyo eyibani, hein? C'est ça. Famille Justin Nzengo eyibani. Mabi ezali nango te papa. Yango wana yo nde fosala kaka te oloba. Kasi esalama ndenge yango wana nayeli tout juste nzela Braza. Donc ekozala kaka ke naoyebisa Sandra akoti kaka nzela Braza, boyebisa eloko te. Donc nalingi ayeba te ndenge tokovoyage na ye, akovoyage na elamba te kaka aza nango. Fiot akovoyage ni elamba te, makanisi nini oza na yango? Bamona Sandra Zabulu Sokoliongo to nini? Nalobi boye, akovoyage na elamba te dans ce sens que akomema valise te, akomema eloko te. Loba nde akokende na bagage. Akokende na bagage te, kaka bilamba oyo alati. Olobaka akovoyage na bilamba te, langanzi nini wana obebisa ya monoko yo yaya, obebisa leleke langanzi. Alors biloko nyonso oyo akolata, langage bidon, biloko nyonso akolata eza kuna na Braza. Donc tosala kaka ke tokende na ntongo wana fola butu, donc ayeba te ni chance ayeba te. Likambo eza te papa. Po trop c'est trop, barapport mpe loko eleki. Tozoluka nde boniere ne omoni Sandra aza koyiba te. Omoni lokola yo ozokomomema ye kone na Swedi, soki si lukomi nga na koprefere. Omoni bango bana basi bazalaka na makambo na bango. Soki alobi ke nakofandela na Swedi te, oyo nakende ta France, mabi ezali te, otindi ye na France ya koko bakopropose mobali na France wana. Batata kulutu na ye, bamaître Marius Bwefu bazali kuna. Oza koyoka mabe ekozala te, akozala malamu. Bameri Mbate bazali kuna na France, bazina Mudita bazalaka kuna na France, mabe ekozala te. Esoku mpe ntango mosusu mpe puisque Sandra azali mwana oyo aza kokola, azali mpe na bacamprince, akokoluba mpe oyo nofandela te na Belgique, mabe ezali te. C'est comme ça, atikala awa, bino bosala badémarche. Wana sikoyo okomi kocompliquer. Langage sikoyo li ochange langage. Te, bandeko baza kuna. D'ailleurs kutu olobi ke, d'ailleurs olobi kutu ke nayibisa ye te, oyibi nga naza moto ya tension nde wadi boye nakoko po naluki. Oyebisi ye. Koloba bongo te. Ok, yoka oyo nga nalingi naloba mpo lelo soki akei meme na Belgique, soko bakofandela ye na ye na mobali na Belgique, oyibi noko na ye azali kuna, azalaka mpe kuna Nes Makiadi. Papa ni Jonathan. Ngai mpe nakobenga mamicho manango aza kuna. Bazali kuna. Ayamba ye. Bazali kuna. Bango nyonso wana eza conseil. Solange nyonso babengisaki ye. Botambolaki mutu awa te. Ata mosi bino mutu awa te. Donc sikoyo nazwi décision ya komema ye bokomi non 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 non. Wana toyokana te. Toluka sikoyo tolingokamata décision mbongo yo okodila na ndenge okende France bima na poche Papa tika ye moto aye. Na ndenge okende kunani na poche bima na poche neo. Te papa traitement oyo. L'air yo arrête non. L'air yo kozwa traitement na poto. L'air yo kozwa traitement na poto na abengisaki yo. Na mbongo na yo. Ekomi ya koswana. Voilà. L'air yo kozwa traitement. Moni moni langage ya bana basalaka yango. Moni langage. Mbongo na yo ofutelaki nga billet na keyi. Mais yo lero na mbongo na. Papa tozosolola. Peinture nyonso botia na mbongo na. Ndako nde ebongi bo na mbongo na. Ah fioti luba kaka ke papa longola nzala olati. Fo ezali na mbongo na ngai. Lokola alati nzala alongola nzala wana ezali. Wana wana oke mosika. Kasi luba ke papa tikala bongo lokola ozali deja na makanisi ya komema leki yo bongo kokende na eloko te. Longolanga mpe. Wana makanisi ekomi nde mosusu. Tobandaki malamu tosololi malamu. Nayebisi bino makambo yango. Likambo eza te l'essentiel mpe nga mpe nake na kolala moke me ayoka yango te. Likambo eza te ayoka te me ozokangama kaka kolubaka makambo omoni makambo mwana ne azalaka omoni makambo oyo mwana ne azalaka. Sandra mpe aza mwana moke te soki akomi kuna yo okanisi banimero na pareil wana aza yango akobengabenga bango. Eza nini eloko ya pasi bando koswana? Soki na kokitisa mongongo eza nde soki na kobondela ye fio te posa na ngai eza nde Sandra po alonga na Kisasa. Soki ezali mpo na bongo te fio te akoki mpo koluba na ngai eloko te nakoki nakoti mpe nakangi ye tokema wana na pansi na pasuli yango. Aza mpe na droit ake na ye mpe asundoli. Nakei mpe na mbasali wana nalobi akokende te na ndeklere mwana na ngai moko nasimbi ye boye nayine ye mpenza totelemi na fiote natelemi liboso ya mundeli wana soko mundeli ye sweri babengaka bango wana baswerian swerian ye swerian nalobi mesi swerian nde ezali boye fiote kozonga lisusu te napasoli na desire na desire ndenge ozosala bongo mpasi ezosala ngai na nini Kolakisa nga kiloti nga nalataka kiloti te. Oh, mwana pe alobi mabe te, aza pe na Nasokeli yo tune ebebi ya okumona. Kwisi ya papa. Otala soko kufandi. Boye pe ete boyokana. Nalakisa yo yo ya boyi mona nanu te oyo boyo mona. Naluba te po tension na nga emata nakuluba. Zela nabenga ye kutu na telefone nayebisa ye ozokenda Brazza.